obatelaka nga. Eya na moi to mpe na butu nazali se na yo. Miso na ngai nkolo Yesu etaleli se yo. Oh, Tania ya epai na yo bongo watikala lolenge ya jali. Oh, ya talo yonde mwinda mongengisa kanga kanga moninga nanga malamu boza mopanga oyebikisa kanga banga nanga oh ya talo yonde mwinda mongengisa kanga kanga moninga nanga malamu boza mopanga oyebikisa kanga libanga nanga ya talo yonde mwinda mongengisa kanga kanga moninga nanga malamu boza mopanga oyebikisa kanga ebatela kanga ebatela kanga na butu mpe na moi ngolo yo batela kanga ebatela kanga ozali mwinda mokongenga na molili ebatela kanga Yesu obatela kanga obatela kanga. Bien-aimé, lelo mokolo na biso ya prière oyo elekaka kati na butu nayebi ke bozali prêtre mpona kolanda biso na mabongisi oyo tobongisa ke chaque mardi tokutanaka na bino na prière. Bisika nyonso bozali bandeko ya basi mpe mibali, ngonga na biso ebele bizwa libota na yo bongama mpona kolanda biso. Merci mpona fidélité na yo, yo ozali na yango mpona biso mpe na confiance oyo ozali na yango mpona biso kolandaka biso butu nyonso na ntango tozali kobienga bino tosangana elongo na prière oyo tozali kosala na yango tozali kobondela po ete tokota na makambo ya malamu mpe ya kitoko oyo Jésus Christ abongisi mpona biso mpona journée ya mardi mpe butu ya mardi oyo mpona kokota na mercredi. Na yango tozali koprier Seigneur merci mpona moment favorable opesi biso tokutana na bandeko oyo bazali kolanda biso na ntango oyo. Seigneur topesi yo lokumu, nayebi ete Seigneur Jésus Christ bandeko bazali kolanda biso bakozala desu te,
et surtout Seigneur posa na yo ezali baye bazali kolanda biso Seigneur bazala délivrer na maboko ya monguna o babengi Satan na bato na ye na ba esprit na ye parce que olobi Christ apparu pour détruire les œuvres du diable. C'est pour cela Seigneur il qui 2000 ans sur la croix puissance autorité nyonso ya diable eyebaki kosila eyebaki kokweya mpona kotalisa biso que Jésus-Christ est le véritable Dieu. Na yango topesi yo merci tobandi makambo na biso oyo nzambe obongisaki mpona biso na nkombo na Yesu amen. Amen. Ok, avant tokota na mama ya likambo na biso oyo etali prière tozali kofongola babible na biso na psaume 91 na premier verset kino troisième verset kuna bazali koloba na biso boye celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. J'ai dit à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Amen. Amen. Ok. Awa bazali kotalisa biso liloba na nzambe oyo ekopesaka bomoi oyo ekopesaka kimia oyo ekokangolaka biso na maboko ya monguna oyo bazali kobenga na nkombo ya Satan. Mais ntango tozali kotala premier verset balobi na biso celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut oyo azwi demeure na ye esika na ye ya kovanda esika na ye ya kolekisa mikolo oyo tozali na yango na se na moi oyo balobi aza sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Uli moto wana aza na esika ya malamu esika ya kitoko eza lokola moto oyo avandi na se ya nzete na se ya nzete azwi kiti avandi azwi etoko atie na se ya nzete ombre wana ya nzete oyo esika ya lali to avandi to bazali kosolola ezopesa mopepe ya kitoko mopepe ya malamu mpona vi na ye. Me biso bazali kotalisa biso l'ombre du Dieu tout-puissant esika salut ezali esika richesse ezali esika bénédiction ezali esika délivrance ezali bonheur evandi sous l'abri du Très-Haut. Pe bazali koloba na biso ete ye moko pe azali koloba j'ai dit à l'Éternel mon refuge et ma forteresse esika na ngai ya kokimela esika na ngai ya kobombama oyo moto akoki koya koningisa nga azali te moto akoki kozwa nga azali te epai na nzambe wana nga na mipesi. Mais dans troisième verset oyo ekomema biso na prière balobi na biso boye car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Ezali yenani l'Éternel. Or l'Éternel c'est Jésus-Christ. Yende azali ko délivrer biso na filet de l'oiseleur. Or filet toyebi yango. Filet yango bazwaka na yango bambisi. Ezala na ba société industrielle na monde soki bakoti na océan basalaka ravage ya bambisi bakozwa bambisi ebele bazwaka bambisi otoliaka. Mais awo bazali kotalisa biso filet filet ezali petit fil basalaka yango na petit fil ouvrage fait de fil entrecroisé. Or tango bazali kosala filet tomonaka yango ezalaka madusu na madusu mais ezalaka basalaka yango na basinga. Or filet wana eza piège munene piège moko ya makasi soki même crocodile nyama ya ndenge na ndenge soki akangami na filet
même ataza nyama ya ndenge nini, poisson ya ndenge nini, akolongwa te, parce que akangami na filet. Or l'oiseleur bazali koloba na biso c'est Satan. Tomonaka na bamboka tango période ya bandeke bato baliaka bandeke ekoki, tokomonaka bakozwa filet batie, tango bapiége filet bandeke nyonso, ba oiseau nyonso, ba oyo bakozala distrait bakomona yango te, bakangamaka. Na fin okomona babandi kozwa bango bake kolia bango, parce que bapiégeaki bango na filet. Ma sœur, mon frère, lelo diable na monde oyo baza kobenga ye oiseleur, azali kozwa bato na filet. Filet monde oyo eza na filet moko ya munene oyo Satana atie pona kozwa bato, pona kokanga bato. Na yebite bisika yo ozali, est-ce que oza déjà na filet wana to oza na filet wana te? Lelo otokoyeba na prière tokosala, est-ce que oza libre to oza libre te? Parce que ndeke oyo azwami na filet azalaka libre te, akokoka kolia te, akokoka kosepela te, akocomprendre ke bisika ye azali eza bisika oyo azalaka te. Ma sœur, mon frère, tomonaka même ndeke soki aza libre azalaka munoko, ndeke soki aza libre asalaka ba déplacement, mais ndeke soki azwami na maboko ya mutu alobaka lisusu te, akomi calme, parce que ayebi la vie et la mort evandi na moto oyo akanginga. Est-ce que akoliberenga to akoliberenga te? Esika yo ozali, ma sœur, mon frère, tokomona katikati na Biblia na prière na biso tokosala, est-ce que oza libre to oza ya kokangama? Na monde oyo toza na deux sortes ya filet. Filet ya liboso yango nazali kotalisa yo, filet ya mibale ezali l'évangile de notre Seigneur Jésus-Christ. Na kati ya monde oyo filet wana ezali kotambola, ezali kozwa bambisi ya malamu na bambisi ya mabe, me bango nyonso bakotia bango esika moko, nde esika bakosala triage koyeba mbisi ya malamu na mbisi oyo ya mabe po ete ebwakama. Me na filet oyo tozali kolobela ya filet de l'oiseleur, tomoni na premier verset batalisi biso oyo nyonso, oyo moto nyonso azali sous l'abri du Très-Haut, yende aza protégé. Mais moto oyo azali sous l'abri du Très-Haut te, yende diable azali koluka atieli filet akangaye. C'est pour cela, ma sœur, mon frère, ozali kolanda biso. Est-ce que bisika yo ozali nazali kozongela, oza libre to oza ya kokangama? Amen. Amen. C'est pour cela, ma sœur, tozali kokota na loyembo, tokoyemba bongo tozali kokota na ba sujet na biso oyo komema biso na prière oyo tozali kosala na butu ya lelo po ete esunga yo, esunga nga, esunga libota na yo, esunga libota na nga, esunga famille na yo, esunga famille na nga, parce que Jésus-Christ azali vivant. Amen. Amen. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na Kristo. Oh Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na Kristo. Oh Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na Kristo ya solo. Oh Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na kuimba ya solo. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu esironganga. Haleluya, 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 kuimba ya solo. Haleluya, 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 haleluya.
Non. Liloba na Nzambe ezali koloba na biso. Na Psaume 124 verset 7 à 8. Kuna bazali koloba na biso. Mon âme s'est échappée comme l'oiseau du filet de l'oiseleur. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Amen. Notre âme, Elimonanga, et ko échappé comme l'oiseau du filet de l'oiseleur. Tala l'oiseleur attendre filet naye. Poete na kangama, to kangama. Mais, bazali kolobana biswete, notre âme, et ozali ebele, kati na biso, to échappé, lokola ndeke, lokola oiseau, na maboko ya moyini na biso, ennemi na biso, adversaire na biso. Ma sœur, soki tokokoka ko échappé, moto oya ko buka file wana, ezali l'Éternel des armées. Oh, Jésus. Kaka ye, moto azana makoki ya ko buka file wana, pe toko échappé, toko bonde la Nzambe. Kolobete Seigneur, kaka yo ozana makoki ya ko longolanga na maboko ya diable. Diable asimbanga. Peut-être sika yo ozali oyebite asimba yo ndenge nini. Tala okoma moto na milangwa. Okangama na milangwa. Okangama na drogue. Okangama na basi. Okangama na misala ya molili. Okangama na muibi. Okangama na kokosa. Okangama na makambo ya ndenge na ndenge. Ozana kati ya filet ya l'oiseleur. C'est pour cela ezali temps. Poete Nzambe obonde la Nzambe kolele pai na Nzambe. Seigneur, buka file wana, panza file wana nabima. Kaka ye moto aza na pouvoir ya kobimisa yo. Tobondeli na kombo na yo. Ozali Nzambe Seigneur. Toye epai na yo Nzambe. Dans la monde Seigneur. File ya munene. File ya munene Nzambe. Diable atie katikati na monde oyo. Pona kokanga ba ame ya bato. Pona kokanga ba ame Seigneur. Aponi nation te. Aponi Seigneur pote. Mais azali kokanga moto nyonso. Azala mobali, azala mwasi. Azali kokanga ye. Seigneur lokolo zali Nzambe. Tala mingi Seigneur bakangama na file ya masanga. Bakangama Seigneur na file ya muibi. Bakangama na file ya mensonge. Bakangama na file ya haine. Bakangama na file ya impudicité. Bakangama Seigneur na file ya adultère. Seigneur ozali Nzambe. Seigneur foki file wana. Orompre yango te Seigneur. Au rompre yango te Seigneur. Moto akoki kobima te. Moto akoki kolongwa te. Tala Seigneur ezana bandeko bazali kolanda biso. Seigneur tozana bango elongo. Seigneur na nzoto bazali komona na bazali libre. Na nzoto bazali komona na bazali libre. Mais Nzambe spirituellement bazaya kokangama na file. Seigneur ezana bango bakangami na file ya maladie. Maladie ezali ko ekangi bango. Seigneur ozana makoki ya korompre yango. Ya korompre file wana. Epanzana par le nom de Jésus. Epanzana par le nom de Jésus. Parce que le nom puissant ezali kaka yo Yesu. Tala Seigneur kati na biso nkolo ozali komona nyonso, ozali kotala nyonso. Nzambe bisika bandeko na biso nyonso bazali kolanda biso eloko Seigneur. Tozali kosenga file wana ezala rompi na kombo na Yesu.
po ete nzambe toyeba koéchappe toyeba koéchappe parce que secours na biso evandi kaka na nkombo na yo Yesu. Secours na biso evandi kaka na yo Yesu. Jésus tozali koinvite yo, tozali kobelela yo po ete Seigneur oyeba kodélivre biso na file oyo toza na makasi ya kobima na file oyo te, parce que Seigneur toza ebele tokangabi na bafile oyo ennemi akeme au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. File wana ezali rompu, file wana ebebisami tala Seigneur bakangabi na file ya cigarette ya tabac nzambe o kolo lokolo zali nzambe na bomoi tozali kobelela yo Yesu omimonisa kati na biso parce que ozali nzambe na nkombo non tokobondela. Ma soeur bisika yo ozali kolanda biso, frère bisika papa ozali kolanda biso, libota na yo boza na ndako wi me batie file liboso ya porte na bino, porte centrale oyo bobimelaka batia file soki bokangamaka te ezali ngolu na nzambe, me bondela epai na nzambe file oyo diable atia liboso ya porte na bino, porte centrale oyo bobimelaka, file oyo bandoki batia pona porte centrale bozwa makate parce que Yesu azana bomoi. C'est pour cela tokobondela nzambe kolobete Seigneur nazali kosenga file oyo batia liboso ya porte na biso, batia liboso ya nzela kaka onga na lekaka, batia nzela onga na lekaka, batia na entrée ya porte ya musala bisika nga na salaka bokanisaka bokotaka na société bosali bozongi nzoka nde bakanga bino na file. C'est pour cela bonheur ezate na musala oyo salaka tobondeli na nkombo na Yesu. Seigneur ozali kolo nzambe na bomoi tozali kobondela nzambe tala diable Seigneur l'an 2022 esengeli ezala une année prospère pour na biso, mais ennemi Seigneur atie file liboso nzambe ya ndako na biso ya quartier na nzela oyo biso totambolaka na nzela oyo biso tolekaka na porte centrale ya musala nzambe atia file, me lokola yo ozali nzambe na kombo na Yesu file oyo Satan otia katikati na porte ya bandako na biso na misala na biso nzambe na nguya na nkombo na Yesu ezala rompi pe epanzana. Seigneur bae nyonso bakangama na file nzambe ya diable ya basorcier ya quartier ya basorcier na misala tosalaka patron akoki kozala pe moto ya misala ya molili akanga basali na ye na file lokolo ozali nzambe oza na makoki ya korompre yango, oza na makoki ya kobebisa yango. C'est pour cela Seigneur tozali koinvoke yo na ntina ete Seigneur otalisa puissance na yo katikati na biso, otalisa bolamu na yo kati na biso. Nzambe na bikamwa tongwama, nzambe na bikamwa zwa lokumu, nzambe na bikamwa zwa nkembo parce que oza munene okolo parce que ozali nzambe na bomoi kati na biso na nkombo na Yesu. Non kaka liloba na nzambe ezali kotalisa biso. Béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. En proie à leurs dents. Non, ceux qui bakangi yo na file diable akangi yo. Posa na ye ezali ozala viande po na ye. Monde ya ténèbres bazali komona bato lokola viande epai na bango. Ba mino na bango eza na posa ya kolia mosuni. Bazali komona lokola bazali kolia te, bazali kosepela te. Me posa na bango ezali balia mosuni. Mino na bango yango esepelisaka bango
ntango bazali komarche mosuni ya moto me tokobondela nzambe kolobe te. Bible lobi na biso, béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livré akabaki biso te lokola mosuni po ete bayeba kolia biso na mino na bango. Tokobondela nzambe kolobe te. Seigneur, lokolo ozali na bomoi, oza na nguya, osalaka makambo ya minene pe ya kokamwa, Seigneur, okopermettre yango te vi na nga, vi ya bana na nga, ya libota na nga, mwasi na nga, bandeko na nga, balia bango lokola mosuni na mino ya bandoki. Bamino ya bandoki ebroye mikuwa na bango, bakokokate. Psaume 124 verset 6. Tobondeli na ozali nzambe dans la monde ya ténèbres, Seigneur. Posa na bango, Seigneur, balia misuni nzambe babroye bamashe nkolo na nguya misuni na mino na bango. O nzambe, Seigneur, bisika bazali batie file wete nzambe biso tozwama, wete nzambe bandeko bazali kolanda biso bisika nyonso bakangama. Nzambe, monde ya ténèbres bazali ya kotelema, monde ya ténèbres bazali koluka nani bakozwa. Seigneur, ezala mokolo, ezala jeune, Seigneur, ezala enfant bébé, posa na bango, Seigneur, ya kolia misuni mino na bango esepela, parce que mino tango eliaka, Seigneur, esalaka musala ya konika nyonso nkolo na bikamwa oyo ekokota na munoko. Me lokola yo ozali nzambe, na kombo na Yesu bakolia mosuni na biso te. Mino na bango ekotikala ndenge wana, ekosala eloko moko te, mouvement moko te, wete bango basepela na misuni na biso, bakokoka te, bakosala eloko te, parce que Seigneur, okabi biso na bango te, okoki kokaba biso na bango te, parce que amour oyo ozali na yango mpona biso eleki nyonso. Amour oyo ozali na yango mpona mwana na yo, bana na nzambe, eleki nyonso. Nzambe, amour oza na yango mpona moto nyonso. Nzambe, ozali kopesa mbula na moto malamu na moto mabe, esika Nzambe ozali kotalisa bolingo na yo. Yango wana, Seigneur, ozali kopesa merci epai na yo, parce que le Seigneur au livre biso en proie à leur tenter. Yango wana, Seigneur, tozali kopesa merci epai na yo. Tokoti na 2022 tokotika la komona yango te, tokotika la komona yango te, ekotika la kosalemela biso pete, parce que Jésus oza na bomoi, parce que Jésus oza vivant, parce que Jésus oza monene. Seigneur, lokola tozali protégé epai na yo, tozali sécurisé epai na yo, ennemi aza koyoka soni, parce que Seigneur tozali nzambe. Eza na bandeko, Seigneur, eza na ndeko na biso ya mwasi ya mobali, oh Seigneur, azali kati na hôpital, baza kati na bahôpitaux, Nzambe okopermettre yango te, Seigneur, ozali nzambe, okopermettre yango te bazala baproie, Seigneur, mino ya ennemi eyeba kokukuta bango, eyeba komashe bango, okopermettre yango te. Sœur na biso, frère na biso, ezala papa mama, okopermettre yango te au nom de Jésus, par la puissance du nom de Jésus, parce que ozali mokonzi na nkombo na Yesu. Ozanzambe na banzambe, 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 Ozanzambe na bikamwa, Ozanzambe na bikamwa.
Yahweh sala yako kamwa, Yahweh sala yako kamwa, Yahweh sala yako kamwa. Oh non, liloba na Nzambe ezali koloba na biso. Dégage-toi comme la gazelle de la main du chasseur. Dégage-toi comme la gazelle dans la main du chasseur, comme l'oiseau de la main de l'oiseleur. Ma soeur, mon frère, ozali kolanda prière oyo. Nzambe apesi yo makoki, apesi yo pouvoir. Bible lobi, ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Bisika yo ozali, oko se dégager na maboko ya chasseur ndenge nini? C'est par la prière. Bisika yo ozali, bondela na etidia nyonso. Bondela avec puissance. Pwete Nzambe abimisa yo na maboko ya chasseur. Oh, balobi gazelle. Asala kape effort bakangiye. Mais akimi na maboko ya chasseur. Na monde otoza na chasseur moko. Babengi na kombo ya Nimrod. Un grand chasseur. Tokobondela. Seigneur, bimisanga. Longolanga na maboko ya Satan. Nazala dégager na maboko ya Satan. Oyo azali ko bloquer vinanga. Oyo azali ko bloquer vinanga. Azali ko bloquer libota nanga. To humela na misère. To humela na pauvreté. To humela na kozanga. Longolanga. Parce que ndeke tango bakangiye azalaka liso na esengo te. Aza kotala la vie et la mort. Mais soki azali dégager erreur nyonso moto ya kangiye tango abimi na maboko akumisaka Nzambe. Yango wana yo pe sika yo zali bondela lobete Seigneur nazana makoki nga mokote ya kolongwa na maboko ya Satan. Mais pouvoir wana opesi nga yango pesa nga makasi molende na bima na maboko ya chasseur o babengi Satan, o babengi bandoki, o babengi ba sataniste. To bondeli na nkombo na Yesu. Nzambe ozali Nzambe ya solo, Nzambe na bikamwa, Nzambe ya nguya, ozali Nzambe munene, Nzambe oya sili biso, Nzambe oya tombo la kabiso, Nzambe ngai moko Seigneur, nazana makoki Seigneur, ya ko se dégager te na maboko ya chasseur, o babengi Satan, o babengi Satan, na kombo na Yesu. Seigneur bimisanga na prison pour la mikama ya diable Satan. Seigneur nazala dégager na maboko ya chasseur, o babengi Satan. Seigneur soki nyama gazelle azali kolongwa na maboko ya chasseur, azali kotuma parce que Nzambe yo nde kopermetaka yango. Okoki kopermettre ce Seigneur ngai mwana na yo nazala na maboko ya diable akanganga. Seigneur nazali kosenga epai na yo na maboko ya Satan, na maboko ya chasseur, na maboko ya l'oiseleur. Nzambe libota na nga ebima, fami na nga babima na maboko ya l'oiseleur, na maboko ya Satan. Bimisa libota na nga, bimisa libota na nga, bimisaka na pauvreté, bimisaka Seigneur na makambo ya mabe oyo nkolo na likama. Diable azali kosala sala diable chasseur, aza na makoki ya koboma gazelle, aza na makoki ya kobeta ye masasi, ya kobeta ye marto, ya kobeta ye, ya kokata ye na mbeli. Lokola yo ozali Nzambe na kombo na Yesu. Par le nom de Jésus, tozali dégager na maboko ya chasseur, o babengi Satan, na maboko ya chasseur, o babengi bandoki ya famille. Nazali dégager na maboko ya chasseur, o ya tia loi katikati na vilanga, na progresse te, na kende liboso te, libota ekende liboso te, libota ebikisama te. Nzambe eo nkolo na bikama, seur na biso azwami na maboko ya chasseur.
nzambe na kombo na Yesu azali kobima azali kolongwa na maboko ya chasseur na kombo na Yesu eza na bandeko baza mpe na bahopito na baprison baza na maboko Seigneur ya chasseur ya loiseleur oyo nkolo atali bango me na kombo na Yesu tozali koéchappe na kombo na Yesu tozali koéchappe tobimi tozali dégagé au nom de Jésus tozali dégagé au nom de Jésus parce que tozali nzambe yango wana nkolo tozali kokombo na kombo na yo parce que tozali nzambe ya nkolo yango wana Seigneur tozali kopesa nkembo epai na yo tozali kopesa lokumu epai na yo Yesu oza malamu Yesu oza monene Yesu ozali nzambe ya nkolo yango wana Seigneur tozali kopesa merci epai na yo parce que nkolo abika tozali nzambe mpona biso na non ma sœur mon frère bakanga yo tango ozongaka nsima tango ozalaki na nzela ya nzambe bakokaki kokanga yo na chasseur te bakokaki kokanga yo na loiseleur te me tango kaka okweyaki na masumu ozongaki na masumu obandi ozongi me ozali kokoka koreprendre te ndenge vi na yo ezalaki ndenge vi na yo ezalaki ezala vie spirituelle na yo ezala vie physique na yo ezala bafere na yo ozokoka kozonga te suite parce que bakangaka yo c'est pour cela tokobondela nzambe Seigneur lokolo ozali nzambe na bomo dégage nga na file wana dégage nga na maboko ya diable parce que nazongaka nsima nandimi yango nazongaka nsima nandimi yango nasalaki mabe ndima nanu mabe na yo bongo nsima obondela tobondeli na kombo oza mokoli nzambe oyo azali komona nyonso oyo azali kotala nyonso nzambe soki tofongolaka baporte ya vi na biso te le Seigneur chasseur akokaki kozwa biso te chasseur oyo babengi imirote akokaki kozwa biso te me lokola Seigneur bana na yo libota na yo tozongaka nsima biso Seigneur totikaka yo tobwakaka yo nzambe nesika nzambe ayebaki kokanga biso lokola gazelle ayebaka kokanga biso lokola oiseau me lokola yo ozali nzambe Seigneur tondimi toyebaka te nzokande Seigneur ntango tolingaka tozonga nsima tosongolaka baporte ya vi na biso nesika elemi aprofitaka nzambe na ntango Seigneur nafongolaki vi na nga nafongolaki vi spirituel na nga porte elemi tokande akotaki mpona kokangana akotaki mpona kokanga biso akotaki Seigneur mpona kosimba libota mpona kosimba famille tozali kobondela nzambe changement eza te tozali koluka yo nzambe changement eza te nzokande Seigneur tokangama na maboko ya chasseur tokangama na maboko ya loiseleur na kombo na Yesu Seigneur tozali dégagé lelo parce que Jésus-Christ akoti na situation oyo akoti na problème oyo solution emonani solution ezwami solution ezwami na kombo na Yesu nzambe ozali koyoka biso ozali komona biso esprit abekor nzambe Seigneur ezali dégagé ya bandeko na nga ya bafami na nga ya libomba ya nzambe ya bandeko kati na Yesu nzambe bazali dégagé na kombo na Yesu parce que ozali nzambe mpona biso zwa lokumu nzambe na bikambo zwa nkembo na nkombo na biso nzambe aza malamu aza kitoko Bible ezali koloba na biso le pleur
ont altéré mon visage. L'ombre de la mort est sur mes paupières. Job chapitre 16. Bazali kolobala biso, leurs pleurs ont altéré mon visage. L'ombre de la mort est sur mes paupières. Bande konanga bozali kolanda ngai. Tala bisika yo zali. Lokolo kangama na file ya Satan akanga yo. Tala bisika yo zali. Okoma kolela tango nyonso. Okoma kolela tango nyonso. Elongi na yo ekaukaka te pona pisoli. Ekaukaka lisusu te. Ma soeur, mon frère. Bazali kolobete elongi na yo. Ezali kotambola na ombre de la mort. Tango zali kolamuka. Ma soeur, mon frère. Tala eloko zali komona na vi na yo. Tango nyonso. Osomona tango nyonso na vi na yo kolela. Mofandi yo moko. Osomona ka kolela ezoyela yo. Kolela eyela kayo oyebaka te eutaka wapi. Oui, eutaka na bona vie oyo zali na yango. Okoma kolela tango nyonso. Ombre de la mort okoma kosenga meme liwa. Na ndenge nazo vivre. Nazo senga meme na kufa nanga. Okoma meme na posa. Ya komi sala mabe bisika yo zali. Ya komi sala mabe. Ya komi bwaka soki wapi. Ya komi boma. Ma soeur, mon frère, tokobonde la nzambe. Parce que tango nyonso ozali ko vivre na yango. Tokobonde la nzambe asimba yo. Obadi meme komona atika. Meme bana bakotika la batika la. Ozali susu na posa ya ko vivre te. Ozali susu na esengo ya kovanda na mokili oyo te. Parce que bakanga yo. Oza koyeba te ke bakanga yo. Oza mwana mobali me posa na yo ezali omibebisa. Tokobonde la nzambe. Nzambe asunga yo. Asunga biso. Alongola yo. Na file wana ekanga yo. O échanger makanisi na yo. Tobonde ni na Ozali nzambe. Seigneur, ozali komona nyonso. Bandeko bazali kolanda biso Seigneur. Bazala pasi na mibali. Nzambe jeune. Nkolo azali papa. Seigneur, posa na bango. Nzambe kati na mokili oyo. Bazali susu na posa te. Nzambe tala libota bazali kotuna ye. Attitude akomi na yango nzambe. Ezali kosepelisa libota te. Ezali kosepelisa famille te. Nzambe tala Seigneur atako afandi. Menase ya motema azali kolela. Suite ya nini. Parce que Seigneur kati na ye nzambe azali komona lisusu eloko ya malamu te. Abali komona kaka liwa liboso na ye. Azali komona kaka liwa liboso na ye. Azali komona liwa. Tala Seigneur bisika azali. Ye moko azali komona ke soki afandi miso ezali kokangama. Eloko ezali kotinda ye. Akanga miso azali koyeba te. Ezanga moi avandi me miso ezali kokangama. Ye moko azali kokanisa. Abali komona liwa ezali koyela ye. Posa na ye nzambe amisala mabe. Melokola yo ozali nzambe. Longola ye Seigneur na file ya la mort. Oyo Seigneur l'oiseleur atieli biso. Meme na mabota na biso bazali. Na bafami na biso bazali. Melokola yo ozali nzambe. Oyo azali komona nyonso Seigneur. Tosengi secours na yo. Tosengi secours na yo. Tosengi secours na yo. Pona bandeko na biso oyo bazali koleka na situation oyo. Bazali koleka na situation oyo. Parce que ozali nzambe. Tozali kobelela yo Yesu. Tolingi komona yo Yesu. Parce que ozali nzambe ya solo. Jambo wana Seigneur. Lokolo ozali nzambe. Olingi liwa ya moto mabe te. Me moto mabe a vivre. Seigneur ezali biso. Nzambe. Tous ont péché.
et sont privés de la gloire de Dieu. Car le salaire du péché, c'est la mort. Mais Nzambe, le colopona, oponela biso mwana na yo Yesu. Le don gratuit, c'est Jésus-Christ pour la biso. Yamwana Seigneur, tolidi kokusana, liboso ya don gratuit, o ezali Yesu. Asimba biso, asimba biso, asimba biso. Nzambe, oh, okolo zali Nzambe, tozali kobienda yo, tozali kobelela yo, na kongo. Pour eux, le matin, c'est l'ombre de la mort. Ils en éprouvent toutes les terreurs. Pona bango, tongo nyonso, c'est l'ombre de la mort. Ma soeur, mon frère ozali kolanda biso. Pona bino, pona yo, tongo nyonso soki olamuki. Makanisi ya liwa kaka, makanisi ya liwa kaka, ti tongo olamuki, bandoto ya liwa kaka. Ma soeur tozali kobondela Nzambe nyonso wana eyaka parce que oza na kati ya filet ya l'oiseleur. Tongo nyonso makanisi ya liwa. Ozomona liwa bino nyonso ya kokufa, libota nyonso ya kokufa, baye kotiela bino serikei na ndako. Yo moko ozoganga ozoloba serikei eza na ndako na biso. Namoni yango na butu ya lelo. Baye kotiela biso serikei na porte. Bisika na salaka, bakatieli biso serikei ya moto ya kokufa. Tongo nyonso yango kaka omonaka. Yo moko za komona te, lobi na kokoma te, lobi na kozala te, me tokobondela Nzambe. Nzambe oyo aza na bomoi eza kobangisa yo. Ti ozali wana ozobanga, kolala ozobanga, makambo nyonso ozobanga, bana bazobanga, tozomona lokola ndako na biso nyonso tokokufa. Me Nzambe aza na bomoi, akotika bino te, akotika biso te. Bisika bozali komona mwana za na hopital, akotika bino te, bokokufa te. Tobondeli na nkombo na Yesu. Seigneur, Nzambe pona biso, Nzambe pona biso, Nzambe oya siki biso, Nzambe oya sali elongo na biso. Nzambe, tala bandeko Seigneur,
tango bazali kolala Seigneur bakolamuka kaka elilingi na liwa liboso na bango elilingi na liwa liboso na bango Nzambe tozana bandeko Nzambe tala nkolo na bikamwa Seigneur bazali kolota bandoto bakufi bazali kolota papa akufi mama akufi tongo nyonso yango kaka bazali komona bango moko Nzambe bazali komona ete Seigneur bampoisonne ye babebisi ye babomi ye yango kaka Seigneur tongo nyonso bazali komona me lokola yo ozali Nzambe bandeko nyonso bazali kovivre makambo oyo Seigneur bazala dégage na yango na kombo na Yesu bazala libéré na kombo na Yesu parce que Seigneur olobi si le Fils vous affranchit vous serez réellement libre na kombo na Yesu parce que ozali Nzambe bazali kolanda biso bazali koyoka biso Nzambe tolingi komona yo kosala kati na bango na kombo na Yesu. Non, bazali koloba na biso na Jérémie chapitre 2 verset 6 balobi. Ils n'ont pas dit où est leur Dieu, où est l'Éternel qui nous a fait monter du pays d'Égypte, qui nous a conduits dans le désert, dans une terre aride et pleine de force, dans une terre où règne la sécheresse et l'ombre de la mort, dans une terre où personne ne passe et où n'habite aucun homme. Oh Tokobo de la Zambé, ma soeur, mon frère, ozole qui sa situation moko terrible. Et ça n'a de komoko ya mwasi to solo la kinayi. Azoye bisanga papa tina tekaka nazana kati ya balabala. Bato nyonso bazali koya kosomba na moto azana pandi nanga. Azana pandi nanga na gauche nanga droite nanga. Bato somba biloko epai na bango. Mengai na telemaka. Na koke na tongo na kozonga na pokwa. Moto asombaka biloko na ngaza. Moto azwaka biloko na ngaza. Même kodefa pamba badefaka te. Ma soeur, mon frère, ozali kolandanga. Amonaka yango te. Na miso azali komona ba. Bazali koleka peut-être bato ya kosomba. Batunaka pete. Menzoka nde spirituellement batu baleka kawana. Batu mamona na kawana te. Batu bakende kepe kosomba biloko na. Mais na moi physiquement azomona ba. Mais lokola avanda na terre moko ezali ya kokauka. Esika mai ezate. Akoki komona même moto akabila ite. Ma soeur, ozolekisa situation ya moi. Esika yo ozali. Ozomona batu. Bazo kabila batu mosusu yo bakabila kayo. Ozomona batu mosusu bazo koma batu yo koma kamuti. Ovanda na mabele oyo ekauka. Ovanda na mabele oyo batu balekaka te. Menzoka nde ozomona batu bazoleka. Mais spirituellement balekaka te. Batu bazalaka te. Bakenda kotia yo bisika oyo batu bazate. Tokombonde na Nzambe. Yo moto ozo vivre na bokauki moko ya somo. Ozo vivre na souffrance moko ya somo. Mutu akabelaka yo te. Même téléphone na yo babengaka yo te. Tokobonde la Nzambe parce que ozana file wana babimisa yo na kombo na yo. Oh la sakalo Nzambe bandeko o bazali kolanda biso Nzambe ezana bandeko Seigneur bavandi Seigneur na terre aride bisika nkoro na bisika Seigneur eloko soki kopuse te mai ezali kobima te esika bato balekaka te mais Seigneur tango avandi azali kosala azomona bato bazopesa ye mbote bazosolola na ye mais Nzambe spirituellement nkolo na nga mabele oyo ya avandi ndako oyo ya avandi ezali lokola mabele ya kokauka ebimisaka mai te mais nzoka nde Nzambe na terre aride obimisaka mai obimisaka nyonso Nzambe esika ye avandi sécheresse eza makasi sécheresse eza makasi ezali komema ye na makanisi ya liwa ombre de la mort abandi kosirikile
ombre de la mort abandi kotambola na yango, abandi meme komimona mibwaka na se ya mutuka. Me lokola yo ozali Nzambe, Seigneur, baye nyonso bazali kolekisa Nzambe situation oyo ya crise ya makasi, crise ya makasi na vie na bango. Seigneur, délivrez bango, délivrez bango au nom de Jésus, délivrez bango na kombo na Yesu, parce que ozali Nzambe wana. Seigneur, azali kolanda biso na prière oyo, azala beni, azala beni, amona loboko na yo, amona puissance na yo, parce que ozali Nzambe mpona Yesu, na kombo na Yesu. Non tozali kobondela kaka na yumi azali koyebisa biso na chapitre 2 verset na biso 9 kino na 11 alobi Ninive était jadis comme un réservoir plein d'eau. Les voilà qui fuient. Arrêtez, arrêtez. Mais nul ne se retourne. Simanango balobi, pillez l'argent, pillez l'or. Il y a des trésors sans fin, des richesses en objets précieux de toute espèce. On pille, on dévaste, on ravage. Et les cœurs sont abattus. Les genoux chancellent, tous les reins souffrent, tous les visages pâlissent. Ma sœur esika yo ozali, ozalaki lokola réservoir oyo etondisami na mai. Ezali lokola moto oyo aza beni, moto oyo azali komona loboko na Nzambe, na musala azali kosala, na musala nyonso azali kosala, aza komona loboko na Nzambe. Metambo kaka omonaki loboko na Nzambe, yo wana okimaki Nzambe, okimi Nzambe, ozali kolinga su kosalela Nzambe te, olingi su kotosa Nzambe te, bazoloba na yo tika tika, olingi kotika te, tika tika, olingi kotika te. Tala bisika yo ozali, baye kopie yo, baye kopie mbongo na yo, baye kopie or na yo, baye kopie biloko nyonso oza na yango, otikali maboko pamba. Ozali susu na eloko te, bisika yo ozali makolo elembi, maloba ezali susu te, motema ebebi, makanisi ebebi, me Yesu alobi azana posa na yo. Amen. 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 Ozalaki réservoir moko ya kotondisama na mai, mapamboli ezalaki kati na yo, bapesaki yo toli, bapesaki yo toli, tika tika oboyaki, me lelo oyo otikali maboko pamba, bapie yo, bazwaki yo na file, na kati ya file wana, bapie yo, otikali maboko pamba, oza lisusu na eloko te, me Nzambe alobi na yo, zonge epai na ye, parce que aza na makoki ya kozongisela yo nyonso. Tobondeli na nkombo Nzambe, eza na bandeko nkolo, bandeko oyo nkolo na ngai, Seigneur, bazalaki lokola réservoir oyo ezalaki ya kotondisama na mai. Seigneur, vi ya kitoko, vi ya malamu, Seigneur, vi moko stable. Me Nzambe, lokola Seigneur, bayokaki toli te, bayebisaki bango tika lelo. Seigneur, diable appuye bango, diable appuye bango nyonso, bazalaki na yango. Lokolo zali Nzambe oyo Seigneur alimbisaka, Nzambe reko nyonso oyo Seigneur akutani problème oyo, akutani likambo oyo, liboso Nzambe amikitisi epai na yo, ya mibale longola ye na file oyo diable atiaki ye, oyo akangaki ye, parce que Seigneur bapie ye or, bapie ye l'argent, bapie ye nyonso, monguna azwi yango, monguna akangi yango. Lokolo ozali Nzambe na kombo na Yesu, ozali Nzambe na bomoi. Tala Seigneur, ndoki ya famille, ndoki ya libanda, en complicité na bandeko ya famille, baye kopie ndeko na ngai, baye kopie biye ndeko na biso, oyo azali kolanda biso na kombo na Yesu. Seigneur, bimisa ye na file ya munguna, wete Nzambe
koyeba kosalela yo ayeba kosalela yo Seigneur oyo azali koyoka emema ye Seigneur nakobanga yo Nzambe nakobanga yo Nzambe zongisela ye oyo nkolo na bikamwa abungisa oyo nkolo na bikamwa baye kopie ye Nzambe akobana na moke me amata ozongisela ye nyonso nkolo na bikamwa abebisaki parce que ozali Nzambe mpona ye Nzambe na moya azala beni nkolo na bikamwa bisika azali amona loboko na yo bisika azali avivre puissance de gloire na yo bisika ye azali parce que ozali Nzambe mpona ye yango wana Seigneur tozali kopesa yo merci kao nkolo Nzambe na bikamwa zwa lukumu na nkombo non tozali kobondela Psaume 23 verset 4 kuna bazali koloba na biso quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains aucun mal car tu es avec moi ta houlette et ton bâton me rassure atako nazali kotambola na lubwaku na kufa na lubwaku ya ombre de la mort elilingi na liwa monde oyo tozali kovivre ezali lokola vallée de l'ombre de la mort tala COVID-19 ezali koboma tala Omicron ezali koboma peste épidémie ezali koboma ma soeur mon frère ozali kolanda biso ma soeur liloba na Nzambe ezali koloba na biso ne crains aucun mal car tu es avec moi azali elongo na yo tokobondela Nzambe file oyo ezali kotambola na vallée de l'ombre de la mort ezali monde oyo tozali kovivre kozala na kobanga te prière oyo tozali kosala ezali assurance monene mpona yo parce que prière yango eza au nom de Jésus tobondeli na nkombo Seigneur ozali Nzambe tozali kotambola Seigneur butu na moi na mokili oyo Nzambe oyo ombre de la mort eza korenye vallée de l'ombre de la mort toza kotambola na lobwaku ya elilingi na kufa oyo Nzambe COVID-19 azali koboma Omicron azali koboma ezala Seigneur contagion peste épidémie ezali koboma Nzambe toza na kobanga te toza na kolenga te file oyo ya ombre de la mort Nzambe oyo evandi na kati ya vallée na monde oyo ekosimba biso te ekosala biso eloko te parce que Seigneur toza elongo na yo parce que Seigneur tosimbami epai na yo parce que Seigneur tosungami epai na yo Nzambe olingi ete Seigneur tokolala kolala na biso ya mutu ya lelo eza lokola tolali na vallée de l'ombre de la mort tolali Seigneur na vallée de l'ombre de la mort mais lokola yo ozali Nzambe toza na kobanga te toza na kolenga te parce que puissance ya monde ya ténèbre oyo etali liwa eza na pouvoir likolo na biso te je ne mourrai pas je vivrai je ne mourrai pas je vivrai oh Hallelujah ozali Nzambe yango wana Seigneur lokola tozali na ombre de la mort tozali kotalela yo tozali komona yo na nkombo na yo oui liloba na Nzambe lobi na biso si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Soki Nzamba za pona biso, nani akozala contre na biso? Akozala te. Kaka psaume ezali koloba na biso, l'Éternel est pour moi. Je ne crains rien. Je ne crains rien que peuvent me faire des hommes. Ba sorcier ba kosala biso nini? Ba sataniste ba kosala biso nini? Ba démon ba esprit mauvais ba kosala biso nini? Ye moko mokonzi na bango Satan kosala biso nini? Parce que Yesu asi alonga ye. Yesu asili sanguya na ye. C'est pour cela ma sœur olandi biso tokomi na biso na suka. Tika Nzambe apambola yo. Nzambe apambola bino. Nzambe amona bino, asimba bino. Butu ya lelo ezala butu na kimia pona bino na kombo na Yesu.
tokutani lisusu mokolo ya jeudi na même heure. Tika ete loboko na Nzambe esimba bino. Tobondeli Seigneur merci parce que ozalaki na biso elongo. Merci Saint-Esprit okonduire biso na nyonso oyo eleki kati na esika oyo. Yango wana Seigneur Jésus tobeteli yo maboko Seigneur Basala béni. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Leur compte cherche à descendre dans la rue. La rue descend. Obatela kanga e anamo itope na butu nazali se na yo miso na ngai kolo Yesu etaleli se yo Tania ya epai na yo bongo watikala lolenge ya jali oh ya talo yonde mwinda mongengisa kanga moninga nanga malamu oza mopanga oyebikisa kanga banga nanga oh ya talo yonde mwinda mongengisa kanga moninga nanga malamu oza mopanga oyebikisa kanga libanga nanga ya talo yonde mwinda mongengisa kanga moninga nanga malamu oza mopanga oyebikisa kanga ebatela kanga ebatela kanga na butu pe na moi golo yo batela kanga ebatela kanga ozali mwinda mokongenga na molili ebatela kanga Yesu obatela kanga obatela kanga